Hello, coucou ma grande famille, bonjour, bonsoir, ça dépend de la vidéo nanga. Et sanga wabino coach face na encore et toujours moi mboka kaka ndenge tolobaka avant tout na kati na page na biso toti kayeme ekolo na pe manatalo na première position abate la bomoy nanga coach face na PAYO abonné nanga pe na biso maso na ba téléspectateurs à travers le monde entier que les bons Dieu se souviennent de nous tous et le reste ça viendra après. Alors tous les katotika papa na première position et toye bandenge nini de l'autre za kotambola na kati na page na biso. Merci Yoshua Massia, les lions de la tribu de Juda, je vois ça baote Alpha P Omega topé sur merci. Na pe manatalo za ko accorder biso papa zwa na olo kumu na ndengo za ko batela biso to ekotika poko na biso na maboko na Nzambe. Merci na ndenge na no assister biso pendant la journée. To déplacer ki ozalaki na biso elongo o batela ki biso na makama yo so molimo pe nzoto yango to ekotika bomo na biso na maboko na. To telemeli nyoso za ko confesser kombo na ote na kati na page ya coach face na pe na bomo na biso mongo na zana esikate na kombo na le Dieu tout puissant to tiki nyoso za ko bimana monoko ya coach face na tongo na lelo papa na zana nanga ka instrument pamba oyo nyoso ko bimana kati na nga ezala déjà programmé pe planifié na yo ekota na mitema bandeko esala musala na yango esunga ba oyo bazaki na ba difficulté epesa kimia na ba oyo bazaki na bokono espesa solution na ba problème na bango na kombo na le Dieu tout puissant. Merci Père de gloire. Merci ma grande famille kaka ndenge tolobaka présence ya Nzambe na bisika oyo tozwami ngai na yo bisika nyonso o bozwami ba abonné na nga ba téléspectateurs à travers le monde entier. Vraiment coach face na lobby Nzambe na biso azala na biso abate la biso a protéger bomo na biso a veiller sur bomo ya bandako na biso ba couple na biso azala toujours wana présent pour na kobatela la biso vraiment butu lokola moi. Alors toleki totika na 1 minute de silence pour na kokanisa ba mémoire ya bandeko na biso na este ya mboka o makile za kotanga ya ba innocent pe ba héros baza ko bundela mboka. 1 minute de silence pour na respect ya ba mémoire ya bato wana. Merci ma grande famille pour na 1 minute de silence ndeko mwasi ndeko mobali oyo ba vidéo na ngai ko tomber na maboko na yo. Merci de m'avoir assisté na 1 minute de silence pour na mémoire ya ndeko na biso oyo baza ko kufa ba innocent bo bazali na kati na mboka este na ba soldat na biso ya FARDC oyo baza ko bundela mboka. Vraiment que le bon Dieu soit avec eux. Nzambe na biso azana bango totika bango na ba prière to soutenir bango spirituellement, moralement et physiquement mboka na biso ekende liboso. Yango totiki bango na maboko na Nzambe, Nzambe ye moko assister bango butu lokola moi alongisa bango. Toleki na sujet na biso na tongo na lelo oyo mwana mboka lobaka apanjo kwetu ici c'est chez nous à Wandepa na biso. Abonnez-vous massivement et puis partagez aussi, likez, commentez et ça la kitoko. Mwana mboka lobaki na ye avec précision na ye pour na ko nourrir page nanga na ye ko bakisa implice na ba vie bandeko nanga bisika ba difficultés zalaki ba problème banini coach face na ye ngonge kokisko mwana mboka aye asala musala na ye oyo ndenge alakaki bandeko na ye nakoya po na kosunga nakoya po na kozala na bino elongo nakoya po to tambola bisika moko tozala ini vraiment na kati na bomoko nde makambo etambolaka. C'est ça la fierté de notre pays. Je suis fière d'être la femme congolaise de la RDC Congo. Naza ko la fierté ya mboka nanga naza ko sunga bandeko nanga makila na ngai pe na bandeko ba mboka mususu oyo ya kotombe na ba vidéo ya coach face na. En tout cas, vous êtes des bienvenus na kati na page nanga. Nous tous on est des humains, il fait to lingana, aimons-nous les uns et les autres. Vraiment, coach face na lobara toujours partager pour sauver ame ndeko moko oyo azana kati l'ignorance, azana ba difficulté, oyo tango so koma ki sujet moko ba finga kaye libala na ye lingaki kufa mais à travers yo na ba vidéo ya coach face na oyo zana ngo ko garder ngo pona yo moko te ndeko mwasi ndeko mobali kozala égoïste atango kolo moko te partager ba vidéo oyo pour sauver ba ame ba ndeko mususu lelo na ye ko sola kaka sujet intimité ndenge na yebisaki bino semaine o mobimba semaine o mobimba coach face na alakaki bana na ye ya kolobake tozaka kana sujet intimité pona kolakisa bandeko na biso ba mama ebele na ba papa ebele tozotambola na kati ya ignorance. Alors ngonge koki mwana mboka aye avec précision pona kosunga bandeko na ye mama ndeko mwasi
Yo mi bengaka la femme de quelqu'un, la grande dame, moi si à moto. Maman rôle ni na yo jouer kananda kwa libala na yo. En tant que la femme de quelqu'un. Parce que Belebo est influence à Kabiso Libanda. Na moi si à moto. Oui, Tobo, personne n'a disconfait que tu es la femme de quelqu'un. Mais quel rôle tu joues auprès de ton mari? Tu fais quoi pour que qu'on te donne cette la valeur là, l'opportunité, on a coupé ce combo, on a honneur, on a la femme de quelqu'un. Quel rôle que tu joues? Est-ce que on va remplir ma devoir na auprès de ton mari? Tu es en train de remplir ton devoir en tant qu'une femme mariée, en tant qu'une femme, qu'on t'appelle la femme de quelqu'un, parce que c'est un nom qui pèse, et ça comme ça lourd, la femme de quelqu'un. Est-ce que honneur ou on mérité? Basi ebele le lobo kuma kotika mbaye na mino ka salité. Mais on l'a ta grade na combo amoner la femme de quelqu'un. Mais tu sais même pas entretenir ton mari, tu sais même pas prendre soin de lui, tu sais même pas repasser ses vêtements. Kolambele c'est tout un problème. Depuis au kolisa bana 18 ans, papa alia reçu ma boko na parce que vous avez déjà une jeune fille de 18 ans, tu l'as appris à préparer, à cuisiner, bravo. Tu es une bonne maman. Ou la kisi bana na kolamba. Est-ce que yangonde za ko interdire yo lambela mobali na? Les autres ont solo na ba maman o besoin ko remplir ba devoir na binote mais bino na ba bobé takatolo libanda. Je suis la femme de quelqu'un, je suis la femme de quelqu'un. Osa femme de quelqu'un remplir ba critère na yo qui bo femme de quelqu'un. Oso comprendre. Ba si belé bozo sala soni. Okomona mobali na ba bengisi quelque part manzaka mobali salité manzaka mobali salité. Mais toi, tu es en train de taper ta poitrine, je suis la femme de quelqu'un. Regarde ton mari. Regarde ton mari. Maman pasteur, maboko a pasteur ezalaka ndenge nini. Misapi a pasteur ezalaka ndenge nini. Première dame de la République, misapi a papa ezalaka ndenge nini. Maman député, misapi a mobali na ezalaka ndenge nini. Ndeko simple lokola ngai, mobali na yo, asombela ka ba Louis Vuitton ba Chanel. Yondo gera ka fiche de paye na salaire na ye. Misapi a mobali na yo, misapi na eza ndenge nini. Mibali misusu bakona bangoka yolela, mibali mawa colle chemise a mobali, colle chemise a mobali comme mwindu. Mais ana moi ça beta katolo libanda. Je suis la femme de quelqu'un, première dame. Et ton devoir là-bas tu fais rien. Première dame, mobali atambola ka salité. Première dame, papa zola ta silipe moko 3-4 jours. Et tu te programmes première dame. Où est ta personnalité en tant qu'une femme mariée? Où est ta valeur, ton rôle auprès de ton mari? C'est quoi? Quand tu te tapes la main sur la poitrine, je suis femme de quelqu'un, femme mariée. Tu n'es pas femme mariée. Parce que Ozana Oka Kana moi soya ko Chine tatanga de bato. Même ici au Botelier. Au début, tu n'étais pas comme ça. Tant que tu as conquérir mon thème, au Botelier, au Fandisi Makambo. Et comment mon esprit est sans valeur. Les longs gars na bino ba maman o bolinga ko beta maboko na poitrine femme de quelqu'un mais oso remplir devoir na yote. Mobali o eba ko sale pédicure te bande ko lime yango. Lime, ça coûte moins cher. Lime eza wana pona ko lime manzaka. Lime eza pona ko lime manzaka. Na pharmacie, na ba supermarché au kuta lime. Kiti oil, ça coûte ici à 7 € na Carrefour. Na kati ya kiti o mobimba, toza awa, na eloko oyo, ezalaka juste pour na kolongola ba singa o tout autour. Mutu nyonso ayebi ko salela yango. Il suffit ka ko o épingler na point au faire tourner tout pour manzaka pe sa forme. Yango za na kati na kiti. Okokuta coupe ongle za na kati. Avant ya kolime manzaka fina no otaye manzaka okata coupe ongle bien manzaka. Ozala biloko nyonso o eza basingeza ka kwen maboko efe kolongola ngo bandeko tout ça moi c'est à cause ngote ozana dissolvant ozana crème ya maboko ozapena coton yango yo ngana ko ela biloko nyonso fin du mois naza ko somba maya détol pona kotia makolo papa coton oyo tango kosisa ko kata manzaka olime manzaka mobali na o kitoko
okati manzaka papa na coupe ongle tiens ozui lime otaye manzaka papa kitoko après ozui dissolvant yango yo otie check dissolvant allez osukoli manzaka papa ba mama ebele bozo yeba isu makambo te mais papa elaka yo salaire fiche de père mobali na oye biango abombela ko eloko te papa ngani abato mais madame ma sœur ma chérie, remplir ton devoir. C'est simple. Pour couper les ongles de ton mari avec coupe-ongle, lime, au limé, aux huiles dissolvants, au pangousi, aux huiles locaux, pour la colongola, au tracé maboko bien, au longola basinga mobile maboko et ça la propre. Et aussi ici, aux huiles crème, yorana au tie mobile no crème na nini, au massé maboko, pour maboko et ça la propre, maboko comme élégant. Yangonde zanga kabino. Mobala za ko kende ko tambola mobala za pasteur asa ko consulter bato mususu ba yakana pona ko chola ba pasteur na utekelo dernièrement batala mama pasteur ndenge ni nazalaka parce que comme on a mama pasteur bopeto mama pasteur ba on n'est pas pasteur mobali na o accoutrement ya la takandenge ni kolati sila biso pasteur nzombolote katela ka biso manzaka pasteur par semaine même 2 fois limela kanga manzaka pasteur na ngai mama pasteur. La même chose, la première dame, maman présidente, première dame de la République, okotika papa balonki na okata ka manzaka bazude bakata kae ata ozana millions de millions à bambongo okozo bana misate pa bakata ka papa manzaka toi-même tu vas jouer ce rôle là oluki rapie nyonso na koya nango o rapé makolo papa ba moyi yango ebandi ba mama makolo mobali feza na sandal papa za condamné kate makolo za na kati ya basket moko mobali fait se relaxaka alati moi pantalon to kilote alati sandal moi t-shirt et ça la carte bien si comme makolo papa na sime pasuki ba géographie loko ba bambaki ba machette yo moi si ozana obeta katolo tu tapes tes mains à la poitrine que je suis la femme de quelqu'un makolo mobali les géographie kuna na sima makolo mobali c'est comme si ba papier ba machette na sima après on ça se programmer au que on de sa première dame t'es pas première dame il est temps maintenant viens s'abonner ici yaka ko s'abonner awa fin du mois nazo ila bino kit nyoso mobimba complet na tombole bino ya ngoyo ndambo ka na oto la kisabino moi si akozanga dissolvant na ndako na été moi si akozanga limité lime ya ngoyo et ça partout on a somba ki yango 5 € ya pamba na Carrefour lime ya ngoyo okozanga crème ya mawoko te après ça va aussi ça ko sala ba nettoyage wana ozala na crème okozanga ba kit ya ba oyo te ozana ba oya ko tirer ba nini oya ko longola ba nini wana. Tous ces trucs-là, ma chérie, tu ne peux pas manquer ça, ma belle. Nous sommes les gens bien à yo. Aussi, ici, ma cola mobile, na otiango la maille d'étole. Aussi, ma cola papa, la maille d'étole pendant 20 minutes. Mibali, monsieur, c'est belé, bazalaka, basala, kamisala, du lundi au samedi, ou soit du lundi au vendredi, ma cola, na katia, ba basket, ya kilo. Et l'umbisa, ma cola mibali, tia, ma cola mibali, na ba humidité. Alors ma cola mobile fait toujours ça la maille détol maman ya tiède ya moi monto muke au sopi bouchon ata 4 ou 5 ya détol au sali flou na papa traîner ma colonie na kati pendant 20 minutes tango ma colo si bongo au ti et sur likolo à genoux na o memi ma cola mobile na o na koya na rapier parce que rapier nanga o eza na douche eza sous bien te na ko somba rapier sika parce que il fait ko kende na makambo la kisambatu biloko ya bien bako sepela nango o rapper makolo papa na talo ya papa il faut bien rapper wana de pasukaka bien rapper ba sable wana ezaka na Yves Rocher ya konika makolo ya kolongola ba bactéries na makolo na ba kwenkwe ya katikati ya omoni ba katikati ya ba makolo ya orteil na biso oyo il faut ko kotsa ba sable wana ezaka kwa vite et traiter makolo mobali et oza ko frotter bongo tika mo pendant 10 minutes ba produit ane koti na kati bien après ozongisi na maille détol au pangousier ma colosus kitoko après avoir des choses aussi ça déjà au kate manzaka au moins ma colo mobile no respirer maman yango likambo ni basi bozo basi ko remplir ba devoir na binote mais olingi ba ela yo salaire basombela o sac ya Gucci basombela o Chanel basombela o nyoso za nango bezo ba kipe famille na o ba futela o crédit ba rembourser lo ndako mais maman yo oza ko remplir devoir ni pas tatanga ya bato botika pe ki motema mabe bandeko basi boya awa boya bozwa cours de grand awa na ebisi bino nulle part bokoyo kango kaka awa pa coach fizna boya bozwa cours de grand yango mibale bele bazokendaka libanda
mobali okelo kuta jeune fille moko aza kotie makolo na mai ya détole yo sala kate mobali soki akimio atieni ye mobali kisi toza ko encourager infidélité te mais ba maman il faut boluka bo améliorer ba comportement na bino omi bengi mwasi ya libala remplir devoir na o tu prends soin de ton mari mobali no aza mwana na o ya liboso tango pesa ka libele na muto amela ka yo ka sentiment ya libele wana yeba pe aza mwana na o il faut za soin na ye basi ebele ba ba suko sukula mibali te mobali no aza na douche bo c'est ton mari mama kotela ekuna papa pesa nga chiffon frotter mo kongo nika ye po maboko na biso ba te komaka na mukongo te frotter nga ye mukongo nika kita na sima ya fesse kuna nika na bakwe ya ba yoyo na ba fesse na biso na seza ka mwindu nika ba genou papa tombola ye makolo nyukuta makolo na ye ata na semaine osote déjà ko sala soin mais yo zwa makolo na simba makuna papa nika ye makolo nika mobali no makolo penza fi ko sala ka papa surprise na douche o sentir penza o ye na chiffon o zui grand o luki grand o tie sous gel à savon o niki ne longi o niki ba coin ya zolo ba graisse ezalaka na sima matoi tombola ye kingo nika sima kingo ayo tiki ye mo misopela mai o calculer ta mususu 10 minutes susu akosi sa o côté lié kuna na kati osisi ko sukola ya kapangusela ngai zwela nga uili penza soki za weekend na ndako uila kokoti pa kolela nga mobali na tranquille na nzoto zwa penza ta ko masser uili na nzoto na e masser papa uili penza na nzoto très calme o pa kole uili kitoko atie déodorant atie anti-transpirant o sentir penza mobali se débarrasser na salité ma chérie. C'est ton mari, c'est ton bébé. Bon, comment on dit que mibali ba se débrouiller na makamusu mibali belé akenda na ko sala lo musala. Akenda ko sala lo musala maman. A rembourser la kaoba crédit. Mais prends soin de lui. Et ko sala nini maman, yo soko za ko frotter mobali no mukongo. Et ko sala nini soko za ko kata mobali no mantaka, mais c'est ton mari, c'est ton devoir. C'est ton bébé, c'est ton premier enfant. Mon copain, papa, pardon, brosser les amis, bien. Yaka. Moi, j'ai fait ça à mon mari comme ça. Oko brosser mon bali na yo, maman. Mi bali beli ba brossa bien, tout, abimeke. Papa, zonga, papa, yaka. Si relenga ça a été un alumé, mon amour. Salana, no pardon, chérie, fais ça. Annika na ozo mona. Ce qui peut s'appeler, je te simbela la brossada. Attendez, le monoko, côté sa brossada, tout, la qui s'est n'est pas brossada bien. Mi bali beli ba ça m'a vite fait. Maman, tant que vous avez tapé, mais la poitrine, c'est mon mari. Alors tu dois remplir aussi ton devoir. Devoir, il y a la qui s'est moi si na ye. Linga mobali na yo. Vous comprenez? Zoa soin na ye. Quand zoa soin mobali, il faut repasser. Mi basi ebele kuto batikala. Mobali a pas kuto tamboula te moi ça repasser là. Or c'est ton devoir. Vous avez des placards. Repasse les chemises de ton mari. Classé là, on a un entretien dans le placard. Côté à Basilip, il a classé les. Basilip à mobile, il faut qu'on vérifie à Silip à mobile. Mobile, il a Silip et moko 3 jours pour Nanini. Silip et moko, ça pour mon colomoko. Silip à mobile, il a moko, ça mon colomoko dans zoto na ye. Et à tabac, on va t'en ma maya makili ya biso ya basité. Mi bali peta, on va souba kana, ba goutte l'éthique. Ça donne aussi des odeurs sur l'air Silip. Caleçon moko za mukolo moko mobali no jamais à cause na 5 à 10 caleçon mobali maximum à cause na 15 boxers yo moi si même plus moi si maximum cause à faire na 15 slip caleçon moko mukolo moko au moins ba caleçon papa comme moi 5 4 6 allez continue na machine to tiango na moi cantine moko sopela ngo savon ya liquide frotter ngo tandango na machine et tandango na sèche linge pour ba machine bibi ça trop ba caleçon à moins que tiango na katia filet pour esouka ma bien ils arrêter éparpillé pour et comme ba élastique ici là tant on peut se sécher bon moi faire repasser ce qu'ils a ba coton et au régler ka moto bien repasser classer zongi selaye mi bali baza ko nyoko amela biso bandeko ezala na Afrique ezala na poto ba maman tozo ba so ya mibali na biso moi pédicure manicure ça kitoko moi massage moi ko relaxer mobali no ko linga te mobali ba ki ba sala massage na spa ba chinoise baza makasi ya kobima na mibali soki boye bakate ba chinoise ebele ba kuma loko bota na bato mwindo parce que eloko nga na boya na vie na nga mobali na nga ki asala pédicure manicure na salon et puis massage na spa maman c'est comme si on livrait mobile parce que ça nga massage moi so ayebi ke mobali ayo ko sala massage
aza accompagné na mutu te à cause la pe accompagné na yo là li kuna bazo ba relaxio yepe koto ba relaxer mama ekozaka na place moko sa sensation na nzoto mobali na ndenge makambo ekoleka na wana koyeba te ba numéro epesami papa kolinga siko encore mibali bazana bango ba être faible sur 100% 20 to bata 15% de bazala ba esprit dur ayeba pe nzambe ya solo mais mobali amutu te pardon n'est-ce pas penza mobala kozwa penza mwasi wana beti tatami maman je préfère somba huile d'avocat somba huile de cocotier parce que oyo batia bien pour na ba kinésithérapeute batia pour na bato ko masser bato na ba spa eza tout na prescription ba prescrire yango o somba huile d'avocat soit kaka yango maman ba weekend de papa salité mobali na uti ko sukola ya pourquoi bana basi balali maman Zwa mobile na oso tia esui na mbetu papa allonge-toi mama banda massage atoyebi osala massage te yo masse fina ka ba parti mole na ye na misunya kwa ya misunya oyo ezaka ya kovimba wana tellement kitamsu mobile asaka musala debout wana nde s'affaiblissaka makasi et puis na katikati ya mole wana po oya kozwa siko kuisi o mata na kati wana relaxer ba veine wana ezalaka na pona ko sembola makile tambola bien tu vois parce que si c'est ton mari il travaille beaucoup à ça debout tam sur 8 heures du temps à la debout miss ba veine wana des fois et ça faiblit ça tu vois alors masse wana masse mole na ye wana na katikati ya mole na yako otiki mole o matana kuise kotoyo ali okomi ko relaxer ba muscle wana et sembolama okoti penza na katikati ya ba muscle kotoyo okoti na ba kuise fina OK okomi na makolo na ekuna na se okoti si makolo ne penza o claquer yango kaka moko pe ozui yango bandi ko benda moko bo tchak ozo relaxer yango evanda kato na kati ya chaussure benda nga ozo kota moni misapino mibale o okoti si na kati ya maboko boye o tirer et la kata et sembolaka même na ba salon to na ba sa biso manzaka bomona ka bazo pakolo crème na maboko ba benda ka toujours za pona ko relaxer ba muscle maboko tu vois alors na mobile no so sala bongo o yesko na katikati ya luketu awa na katikati ya luketu mama o pakoli papa oui penza o vandi o mati o vandele na fesse na awa o bandi ko relaxer mu Congo ozo relaxer mu Congo boye relaxer papa mu Congo o kangi ba makofi boye bonde on la kisa makofi o kangi boye oza ko relaxer mobali na o mu Congo oza ko relaxer maboko kangi boye relaxer penza oza ko relaxer aussi ici oye la même chose na mapeka ozongisi mapeka sima boye osiemboli ozongisi osiemboli après on pakoli yango pe huile muke osiemboli oza ko tirer na maboko oza ko tirer et ça la kitoko mobala ko se relaxer so que zalaki dimanche lundi okende na musala o sentir penza nzoto mobali esimbolami abi mama sa kinga mo massage mais bino basi ebele bokoma okaka ba ingrate mais yon des champions ya kosenga oyebiso ko zimbongo wana mwa ngai fo katela nga autant et ba katela autant mobala bato aboyi na ete yo sala kanini pona vie na ye nini yo sala kapona ye ni massage ni soin na ye ni entretien na ye mobala zo tambola na zolo na malili ba poalo ya zolo yo soki asalika miyo etikali etelemi azoki no solola kana batu nzela me yo mwasi na yo za ba poalo na kwa okata ngote tondezi na ça coûte moins cher partout ba Mediamart ba wapi mais ozotika mobala telemi sa mandefo na kati ya zolo etelemi kwa suki ya moto ozo trouver ngo normal oh yondo géraka salaire na ye quelque part bande konanga pardon s'il vous plaît pour l'amour de Dieu to luka mpe ko améliorer ba comportement na biso ba maman nanga olingi ba salela o ebele na mbetu kuno za kebembe adula ngana yebisi bino likambo mbetu mwasi tout il faut ko kata luketu na bino ndenge za dire il faut ko réduire ngo koma penza muke ko ya fourmi docteur boyeba ko yungula na mbetu mwasi azaka na mbetu te gbege oza kosengaka mais yo na mbeto salaka eloko te ovandela kuna buye moko travail ke bande iti suka après comment on a zo kama kolezo sala passe ezo sala passe parce que yebo konda tikali na travail
Toi aussi, tu dois travailler. Hein, ma chérie? Moi, si n'ambeto, hein? Moi, si n'ambeto. Fais ces vandaka, ma casse musclé, colombeto. Fais ces moi, si n'de vandaka. Colonne na biso oi, colonne oi. Et kota kapeta, bou. Awa, eza maboko koya, et koti. O tomboli oi. Oi, et tomba, ma fais ces vandi na beto, et tomba. On se comprend, tant qu'on les a kotombo ma, alors et pesio facilité pour na ko kata penja loketo za ko balora mobali nao. Hein? Basi mo komaka ko bibembe adula ko lambeto kaka. Siko boyo ka sonité. Nemo za kuna ko lambeto bongo vandika ko bibembe adula bongo so bouchete. Ata soki batenga mission boyo na kaka kuna. Boyo ke na kango somo pete. Tatanga na bato ko toka. Bo changer. Awa toza na cour de grand. Moi si nyoso ko yeba ko yungula na mbeto. Po ebele pe to mona kabina o mona mutu na zokata ukete. Okoma kuna na mbeto komi no kaka soso. Soso ba tie penza likolo mbambula makala makolo ndenge tika akali kolobo soso awiki kaka. Bo kila kango sonité. Alors tant que oye a oza élève à coach Fezna, oza la maman 50 ans, oza la maman 40 ans, oza la 45 ans. Autant na rythme, yeba que ici on travaille. Mais fidélité, on a fait si là, nous ibali d'abino ko kende ko trichaka libanda basi ya libanda basa ko laxera. Kamulangule, kamulangule, kamulangu. Yo po ebi ko bina kamulangu. Yo po ebi ko kata luketo. Alors, montre-moi tous les cas. Moi si un muscle ka fait c'est na mbetu pe. O ekate ma colonne muscle ma colonne za la bagabagwa kwa mona prématuré ko lambe tout mama. Ma colonne tango kitisi bo pe. Bé, au vent d'ici fait sinon au côté ici le ketu boé tolono et tombami koto papa ebike a komela na facilité. Mutu ezobi misa sola kitoko souke za sola bien. Na sina bisa bino mutu na semaine na mois il fait 4 fois qu'on nettoie lenga mutu wana. Ozo comprendre perruque ko vendre langa 2 mois té. 1 mois pour tu péter 3 semaines longole langa ho. On toza ko se comprendre alors au tombole linga aboé mu o bikoshi kande kitana mbeto. Katikati ya mkongo ndenge na lakisi bino awa katikati ya mkongo mwasi o ekota kapenza ekoti otie boyo moko soki za na debio moko kotisa kama maboko papa koti na katikati pe ale yo ana za ko kendo za ko yungulila ye mwasi mkongo na ezala kaboyi na mbeto mkongo mwasi yango ya fesse yango makolo yango mutu fezala awa tolo yango awa eza to eboye loketo ana kati loketo yango fesi na yango evandi na mbeto makolo panzani makolo eza il faut opanza makolo koto ezala ya boye alors koto nde likolo awa nde nazo senga bino trou espace ezala yango nde mukongo na biso ya mukongo mwasi bambama na mbeto te non yango nde ba mibali babenga no ebembe adula mukongo mwasi ba mama na mbetu te mwasi mukongo tika ke espace alors l'espace on ko kapenza loketo sali crampe ki bo mwasi alors wana na précision tango za ko balolela wa mobala komika kuna ye chérie mama keke mama ki bo mwasi angwana wana ndi valeur na yo koto papa tango aza ko so sentir que koto basa ko ningisa koto na za ko mela pa maman za osala musala na ye ici c'est cour de grand nulle part coach Fezna encore et toujours moi na mboka na ba na sunga bandeko na nga na bino jusqu'à la gare bokende bo signaler bango bo ba kuna ba traîner te ba ya awa déjà makambo ese bandaki moi si nyonso oya kozala coacher na nga faut bimana quelque chose mobali soki azato tikali yo moko na ndako mama mais kaka déjà ko banana ozobi nozo kata kaka luketu yo moko parce que ça facilite aussi moi si okoma na souplesse wana ozobina ozosala ka ba danse ya ko yungula ata soko ozobina nzembo nzambe kende na ngokaka na ndenge ya ko yungula keke elembisaka anche ya moi si alors tango okoma na mbetu oyebiki na kebitumba malgré tu auras toujours des fêtes mais yo kende ka ko laksa déjà que na za soda etumba fait se vendre ce que fait vendre na mbetu tranquille musclé makolo pe makolo kiti vandi
papa koti na kati position de tir ata soki osokomi déjà pro longola maboko na seko tie su maboko na mokongo te alors maboko bana ko manse mobali no na ba colonne na ye otire déjà na système na ke mokongo fait kota troubo trou il fait zala mokongo na fait tika déjà ka trou aussi déjà système wana maboko no eza esute po soutenir etie au ba support aussi adopter système au bloquer en na mutu. Alors ceux qui n'aiment pas ok na tatami il fait na tika mokongo na eza espacé na mbetu fait se vandi na mbetu di coche kiti na mbetu tolo na fait tombwama. Tu vois libumu ekoti. Alors Yoana tiki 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 mata na ye kita na ye kende na ye mata na ye. C'est ça la valeur d'une femme. Yo ozako senga osala keloko te. Ozako senga papa kuna na mbetu ozobimisa solo ya nzoto. Ngao nazana bino mapeke zotanga mai. Ngao. Nazana bino mapeka na ngango. Ma ezate moi si faut mapeke karukayo. Avant que no sala tatamina papa nikelanga mapekana na citron. Bongi selanga mbetu na yo. Waneza eza peza lié sacré na yo. C'est ton odeur qui vont régner dans ta chambre. Pesa bilengi tanda makambo kuna. Sepelisa mwana bato. Papa lobi pesa nga na ndenga sima mama kiti selanga yi oyo nyonso ekita na seboye. Tombolela nga na sima. Ale bandelanga musala. Tokei tomati tokiti tokei tomati tokiti tokei tomati to papa za na boulot na sima. Ozo rendre mobali liboma. Tata minza mbeda kelaki yango. Biso tozoya ka ko compléter na ba o ba yebite. To la kisa parce que maele boyo nzamba pesi ngaiti na sa ko boni na na partager na binoti. Maman tant que ça moi si la femme de quelqu'un, je suis la femme mariée. Femme mariée, tu ne rends plus rien. Il y a devoir à femme mariée. Nambe tu kuno la roba soso ibembe adula likolamba pour la moto bege. Okoma ko bomela ka mobali bangongi. Ya benga ke kuna atoza mama ba no ke bomele bangongi. Ya mona ka bangongi wana te. Est-ce qu'il y a besoin bomele bangongi? Tika ya bangongi baswa Ya zane na besoin yo sepelisa Tango za kokota wa pretenga ne mato ina osenga bio ni 10 francs. Awa kanyo tezate pona opesa bopesa na mabonza. Yo pesa kanga matoi. Mettre ça en pratique, ça va vous aider. Moi si yo moko tango komona o adopter propriété na nzoto na oko sukola tongo pokwa. O koma na fière ya nzoto na o. Mobali no akomo sala lo zwa pamba pamba. Zwa soye na yo, zwa soye mobali na yo, zwa soye ndaku na yo. Moi si alala kana ndako basani ya salite te. Sukolela kanga basani avolala. Papa tasake kolala na ye, papa azolala te azozela obakosaka. Papa sokaza na posa ko yako biso te ke Charlotte na tokende te. Ayebi ke Charlotte fa bon sa salon na ye. Charlotte fa suko basani na ye. Charlotte fa kota na douche. Ala ta robe de nuit, Charlotte a ko prier avant matana mbeto alala. Alors, tout ça, tu dois faire ça. Moi c'est alala katena ndako basani eza la salité. Mon père me soit ko bimelo na 5 heures. 6 heures basani eza éparpillé na ndako kasuka ndako ba réfugié. Ata ba réfugié ordre zalaka. Moi si ami lingaka abandana ko bongisa ndako na nzoto na epe nzoto mobali na ye. Mobali no za premier fils na yo. Parce que opesa kae mabelo melisa kae. Tango za gozo melisa opesa ke bisou ne logi mona na yoti. Alors tu dois prendre soin de lui de A à Z. Kata ye manzaka. Soki c'est pour longolela nga ba poale na ye longolela nga na ye. Sukolela kanga ba silipi na ye repasser bilamba na ye tandela ye kuna na kati ya placard bien. Nambe tu pesa ye biloko kolia kitoko servir pe kolia normal ya kitoko. Mobali no azala bien akena kolukela mbongo. Basi ebele bokoma ba égoïste, basi bokoma ka mitema mabe, basi bokoma makasi. Yo des champions ya kosenga mobali na o. Est-ce que mon ba fille va comme autant tout autour mais est-ce mon mari, je suis la femme de quelqu'un. Mais remplir aussi ton devoir ma chérie. Personne n'en dit ce qu'on fait, c'est ton mari. Alors, ce qu'on te demande, remplis ton devoir. Prends soin de lui. Ne laissez personne se manquer de ton mari.
C'est ton mari, c'est ton bébé. Prends soin de lui. Et toi-même aussi, prends soin de toi. Bouge là-bas au lit. Tu ne peux pas rester là-bas comme un poulet là devant. Ce qui dit, il y a un zungu balongole masala bazolinga batie na moto comme un kaka. Té! Bouge les biso kuna nambetu maman bouge. Bouge. Loketo maman. Loketo ane comme souple. Loketo moi c'est ça quoi libangate. Oh quand tu fais nanazo ka douleur maman ko ka douleur. Moi c'est tant que na kobota ka elengi. Ao ka douleur. Biso basi, ouais biso punition za ba pesa biso tokobota ka na douleur. Ba makambo na biso ebele pe koza moi pe na ba douleur. Yango tatami e bomagate douleur ane vimbi saka la cité. Ezaka douleur na moi elengi douleur ne lo mais elengi dara da ko dominer. Bozo comprendre. Semaine mobimanga na lobaki nazana bino. Tokende kaka intimité. Intimité de makambo. Bao bazana mukuna baza ko traîner. Kendo signaler bango awa il y a boire et à manger. Kende ko yebisa bango ngongese betaki. Cours de gras et bandit. Baya bazwa leçon. Vraiment merci beaucoup na muke nazalaki nango bana mboka. Bo soutenir ndeko na bino, oyo ndeko na bino. Quand tu fais ça encore et toujours. Moi namboka za ko ça toujours musale pona ko sunga bandeko na ye. Abonnez-vous massivement na page à Mwana Mboka et partagez, likez et n'oublions pas aussi activer cloche à notification. À chaque abonnement, vous activerez toujours cloche à notification. Vraiment, Nazana Bino, joint Mobimba, J Mobimba, Outi Mobimba, vraiment, tous ont les meilleurs résultats. Quand tu fais ça, akende sango. Surtout partage. Sunga amende komoko boy. Libana neza kolinga kobeba. Kende ko ebisa e yaka ozwa cours de grand de makambo. Moi si fait ba ko déhancher, moi si fait ba kozwa oyo kotisa na mukongo balola tombolelanga mukongo lisoke vanda na mbeto bwi ale banda ko yungulilanga katelanga luketu vana. Abon attendeur Sali. Merci beaucoup et à la prochaine. Bye.